s'il vous plaît. Merci beaucoup, Excellence na Oyo Lobby. Tabac, je ne sais pas si tu as quelque chose à ajouter par rapport à toutes les choses Oyo Excellence à Otugo le bas. Non, on a plus si Moutena Newsvar, merci pour m'avoir reçu. Donc, Excellence, ni na lobaka, aza parmi bateau lelo sokaza na panel. Baby qui m'a fini au bimaté. Baby qui matière et rosala. Donc, merci déjà pour nos conseils. Je pense que hier, il était dans mon live, à mon émamna sur les kaki. Par rapport à c'était à mon devoir et au Kabango, pas mes contentements à Bango. Parce que les lots, Moussalo, toujours ça, la plateforme, la bichouani analyse, ils ont Moussala Moubo et ils ont combat pébélé. Et puis en face de nous, tous en abattu, Mouro, et Nengi na Nengi. Mon mambo, tout ça, la Nengi na. Donc, fallait que nous, Kanan, na Bango, bien sûr. Pas mes contentements à Bango. Je pense que hier, Bandero Bayokaki, et l'eau ma longate, en fait. L'argument, ils allaient qui à ma longate. La preuve, ils allaient quitter. Donc, salut, Jonathan Zola. La preuve, à ma longa, ils allaient quitter. Et l'eau à ma longa, et l'eau bamité. Jusque-là, preuve, ils allaient qui est une analyse. Azamutumo Wazawana. Pour la musique ya Congo, pour la faire gola, pour la bagoloa. Là, on a pouvoir wanate faire ça tellement grand, azo peser ma cassi et tout ça pour nous routine de la bango. Donc voilà. Merci. Salut Grand Boa. Ouais, les Grand Boa, les patrons de Boa Award. Donc voilà. Merci Excellence pour le discours nayo. Je pense que Bandero va capter en haut. Ça conseille pour n'abattre tout au pelo on a peut-être pas se lancer dans le réseau. Le réseau est tellement toxique, communauté na biso. Baza makasi. Biso chapelé Zali, chapelé Zali, bablo Benin, babambo belé mélange parce que. Papa, tige intimidation, qui n'est pas tout trop vite, papa, on a joué intimidé biso. Oui, il a vu Katana. Ah non, ça yo. Non, la CPLI, on va comprendre qu'on est en train de travailler, na qui Paris. Je pense que l'image des Ali, on va monter en haut, on a l'air na Corari, na toujours l'image, même la nuit analyse TV, tout le Christian. Ouais, faut tindre dans l'image, monsieur, ça bien. Donc, ouais, na bois comme na bois qu'il a. Ouais, tindre dans ça bien. Tout ça, on a vu sur Moussala, on va dans la Kimia. C'est pour la musique ya Congo qui est liboso. Moni Congo. Des bandes à London TV. Des bandes à London, ouais, tu vois, on a pu se moter. Moni le London, toujours comprendre que, bazo comprendre les new analyses dans la zone. Merci Jonathan Zola, merci beaucoup. Moni bazo comprendre les new analyses dans la zone fonctionnalité. Moni ba mesana qui ba analyste congolais mo de la musique, yi azana ya mutu ya mutu. Azo luka visa azana na kin. Je n'ai rien contre Bandouana Soubanaki, les Ambourg en Abisso Congo, parce que Botami, mais c'est une réalité. Mais comment on a un visa, au moins on a fan, warrior, peut-être Gaulois, tout Spiritas, Bongo, Zingi, Ango, Singa, Amuna A, mais Yazo Bezabe, pour satisfaire Batumo Boy. Nous analyse à Yoana, to Betin Zete, Maïka ou Maïka, Bon Lola Moïse, vérité à moi, tout le Bamamde, il fallait Poupa. Arbêtre double Stade de France, oui ou non? Oui. Est-ce que c'est pour la première fois dans la musique à Congo? Oui ou non? Oui. Suko, dans ça, ndéné. Il faut le non. Mais papa, ngana le banon ndéné, ngana za réaliste. Et t'es faux le banon ndéné, bango bazo penser. Et le banon, moi je pense que le bela peut bango moi non. Et ça, bango bien. Non, sens non le bela, non, dans le sens mot général. Dans le sens que, même mes pères warrior, tant warrior a joué à Pananga, a joué la nuit on analyse le bagage fait rigoler la juste des nuances, a télé 2600 billets na eu arena nae, ngana ko yebisa eza faux. Mais ya ko lo bananga, soki oza mutu oza ko teka ki bongo ndenge balingaka basomba batu. Yo okondima yango.
Au moment où on est là, on dit la vérité. Congolais, en termes général, bango balingi bongo te. Alors, biso, nous avons quand même génération oyo. Nous avons pour ça de sauver musique ya Congo. Pour le côté, les gars qui trop. Trop autant ba Congo bande on a biso te oyo. To kutaki ba on a musique yo bando le la musique. Ouais, bah ça tellement belé, papa. Tellement il y avait des choses, des routines de la bango bambongo. Ko promettre bango ba visa, bande on a biso. Babalola qui cerveau na bango na bande mususu. Alors, lelo oyo, to yé, tout le bango vérité, tout sauver bande mususu. Lelo oyo to somona. Ni analyse ba keluka ba photo na ba iya. Bakeluka ba photo na ba iya, bakesa ba panel, bakesa na na ya ba gouver. Nazo mba sko trésor Congo le semaine prochaine. Nazo mba penatrisi. Parce que pour la nini bozo comprendre était bino bozo silika mais ba tête na bino likolo bazo lukanga parce que ba comprendre que matière ezali. Et c'est là on faut interpeller bandeko. Mais neni tozo silika mais ba tête na biso likolo pour nazo mba peut faire rigoler en 2026. Taba oyo na bité. Ah non, bon. T'as besoin de soupi, ça. Alors, bien sûr, il m'a fait en 2026. Dans une news, ce que c'est, Moussala n'a bien, artiste, on a besoin de robot, humain, un cerveau, bazota la Moussala au sala. Faire rigoler la série. Ah, bino, puis beaucoup m'enseigner les var, les sous-moutons, il y a bien en 2026. Ah, bien, papa. Faire rigoler, c'est l'un des artistes congolais, au badmira, Moussala, on a la sala. La zone a preuve, au moins, on a la réseau exalté. Ah, papa, les cas côté on a pas ce qu'il y a, on en a var, s'il vous plaît. Les cas côté on a tout, vite fait, on parole. Au moins, nous sommes bien. L'artiste, on a un smartphone, on a un téléphone. Le monde déjà est numérisé. Maintenant, c'est un numérique, frère. Bata la rabicho. Moussalo to sala. Bayo karabino pe bandugu matana pane mambolo ba. Baza ba angelu te ba vivaka na mukilio. Bana ba téléphone, ba tinde la ba on pe ba lien. Bata la bémission. Ndeni ba eba artiste mo azo clashinga. Mikolo. Ndeni ba eba c'est parce que batala. Vous comprendre. Donc c'est-à-dire que bandeko bako mana niveau ya ko souffrir na vérité. Au moment où tu souffres na kati ya vérité et ko memayo au sala ba recherche et ko memayo au sala ko encore bien fort. C'est ça en fait. Là on aime ça ba gaulois, na ba gladiateur, na ba gauloise. Baye kola lisu artiste bien mingi na bena net na panel nanga tant bagoya va face à goya warrior moko aux en argument solide au tchekao déjà ba live ba débat pe na sala en souci parce que ba manque ba respect comme un pétro l'autre na mode tout réfléchir ba ne ba ni tout réfléchir te comment quel est le tout bien papa ba bien mbata faire papa non ya ba faire rigoler juste des nuances et ça possible c'est un artiste so ça on s'en bien au le kana plateau na yo au le kana live na yo. C'est possible, frère. En 2026, non, mais la bino, inos bina, la guesse na ote. C'est vraiment possible. Les gens ont impossible été. Ça, Moussa nous a bien. Baza ba angelu c'est des humains comme nous. Mais baza ba star, ba na ma classe na bango mogo. Mais ça c'est Moussa nous bien. Aoya, olikawana. Donc voilà, les gars, tout affronter vérité et que sungabiso, c'est très important. Et nous rappelez bandeko les 21 oyo, les dimanche oyo. Nous avons eu Mambo, c'est pas la peine de se poster. Merci déjà. Papa, mais foutite, papa, solo lité, papa. Non, faut mon chose à payer, papa. Le 21 dimanche, nous avons la papa, ils ont payé, papa, foutite, papa. Nous avons invité Bandeko tout. Bana Arche de Noé, tout. Tous à la Arche le 21. Tous à la 18h30, 19h. Tout bandi fête Nabiso. Tout fêté 2 ans Arche de Noé. Ils ont pané le Oumeli. Et vous méritez de soutien de retour. News Nabi, vous allez vous en rater, vous tient à poids et vous allez bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous, toi, Yoga, Benji, na kitiso parce que yaba, isa teki wana olaksa, soldat na bino aza système ava. Tabakutu, na kota e douti ya sala jidote, ba photo bimara aya ba jido. Donc, yo, bimisi no elorote, papa. Naomona importance te peut-être ya otika la longtemps pour ya bazodita malali ya balali liga place wana yo la kisa biso li o laksa te o na ke ko luka depo ke na ko luka donc na lembi to lembi na o lemba ko luka wana nzungu tsena munene to ka par rapport à des choses que excellence autoloba si tu as un mot si tu as quelque chose à ko bakisa par rapport au news excellence alobi
Ouais, Djungu. Ouais. Tata. Oui. Bonsoir à tous. Hein. Mambo excellence à l'objet. Olin au Barça sous-sounin, papa naï. Le excellence, ça y est discours naï. Malgré il a radoté un peu, mais bon. C'est excellence, hein. Comme ça. En tout cas, j'ai l'or au Barça, mon frère. Continue à travailler dans le silence. Ok. Okay. Olinga vérité alingi. Ma fingande bisoto l'exarte. Sama trop. Des gré ou des forces, tous les artistes, on a vu bien tous. Donc, tout le monde a finga bangote. Donc, biso, ba oyo tozali, totika Rolexa, les fingate. Le motivateur va en y jouer Sengela Nzungu et a parole. Motivateur, où est-ce que fan, t'es yo fan? Ça dit, peu importe, musicien ou azali, totika te, wani. Girafe. Aya, moi c'était un bail. Bon, on a évité à Yolo qui l'a essayé sur le pisa. Ah, pena malaria, pesa nga ngunjungu. C'est biso to sala musala oyo. Ah, le motivateur bio finginga. Ah, Nzunga fingiyo. Ah. Bon, et ça n'a pas ma bête soit finginga. Donc, yesu kutu mwana nzambe kutu asala malamu be na motiba finga. E boso ya finginga, ma bengo zabi. Nanzimika sa finginga. Ya, continue na onde unanga, continue. Merci. Bande obazo finga matin midi so. Yo po yamba kami asangana lubi yo na wala koma excellent wala yo bi yamba. Ata amerikana balo yamba balo bongo. Yo poza so fondateur awa. Kanga mikrogove. Soki aza cofondateur seke nani oyo jeune komne nani ouais oyo ritami mara poto wana komne za nani. Faut préciser peu formel ou informel. Jeune wana oyo ritami mara poto akima. Nasengi ba Nzungu face esquiser pas excellent. Oh. Vareza mama ko s'excuser tes rapports non prouvé pas il reprouvé ako utiliser mot moko boye te bien verbe moko boye te ekoleka bato inaperçu mais ya utilisango donc excellent moto apesaki avis na ye par rapport ya ce qu'il a à comprendre oyo ye alobi par rapport ya news et par rapport à new analyse. Et tant Nzungu a vu baloba na ye, il fallait respecter au moins opinion ya mutu o ya pesi par rapport ya ressenti na ye. Les motivateurs. Papa, laisse-moi dire, il a utilisé radoté. Radoté, on a appelé ça une définition. Non? Les motivateurs, s'il vous plaît, les motivateurs. Tu vois, c'est genre, il y a énergie, tout il y a sincérité. Pardon, Nzungu. Omoni Nzungeko les motivateurs genre énergie qui tourne aux bimisa avec toutes les sincérités aux bimisa yago employé et là on a place nango et aux ala bien paix au band d'opération longola mafinga et au sala bien ngape na sengio sala opération longola mafinga aujourd'hui nazo luka problème wapi
ma Pas fille, problème, il y a pire, n'importe quoi. Oh, yo lingo tout est dans Nzungu Nzungu. parle pe loko pe mabete non tout. Ah papa. Oh. Bon hier mo ka cité, Yo comment nous ka boy papa, qui est dans yo kasi. Bye bye, qui est kasi. Akenda eba célibataire te. Na mona Akende ya linga na kenda leva célibataire yango. Wana sisa mamna. Oh. Ngapelo mabe pe na lobi na de motivateur eza wana te. C'est mata. Nzungu zolo parole tata. Zoluka au comprendre qu'on a doté. Excellence, ça où tu peux se répéter plusieurs fois la même chose. Soit dictionnaire, na yo fumana dans la doté, et ça répétition te. Bon, Dans la radoté. bonne soirée la famille. Bonne soirée. Dans la radoté. Qui m'a la répétition, il n'a pas fait une répétition. Dans la radoté bien. Bon, vous bomana spino bata français. Yango juma balobaki bato balobaka français pena. Je comprendre te, comprendre. Les gens nango wana bolinga français na français. Na dilaka komi mutema mukuse kosilika pa pamba po yango lève yango ba célibataire balongola ki modérateur. Yo dilaka bana na ipsaki na reproduire comme okimanga fort. Okima pamba obina je comprendre te. Ou problème eza te, problème pe kotira kozala te, elo mo pe te eza, elo mo pe kotira kozala te. C'est simple. Bakanisi toi na guerre, on solo là. Mais joli yo bana maison mère bazokana o mabe makasi. C'est bien. Fous-moi la paix, les temps dans les gars na maison mère on va la bébé. Tant on a zaïna maison mère ya bazali ko lata soki couche. Ya mso azali soki na embryon. Na obenga nani 16 benga l'émission. Yo wana za pour on ira ta ya place les jours. Benga nani oyo boussole. Iye kutu azalaki na plan nzambe ntango nga na okota maison mère na osala maison mère ye ta biso azalaki nano na plan nzambe ayebaki teke soki benga boussole alukaka ye benga boussole alukaka le motivateur benga boussole sikoyo yo ozala besoin téléspectateur ya oswana na terre c'est ce que tu as besoin. Joli yo pe na comparateur za cofondateur to dérivé joli pe. alobi bi aza cofondateur awenge etika aza cofondateur ozala na besoin sikoyo téléspectateur ayo oswana na terre donc téléspectateur oyo atalaka na tv oyo ayokaka epai ya bato aoloba na mutu la personne qui faisait l'action n'importe quoi. Mais aujourd'hui c'est wenge yango ve joli nani yango ayebi vraie histoire ya wenge nga nayebi pe te ya moto ayebi vraie histoire oyo namoni maître no na maître novel Ona sezela kaka. yoka milinga nde ebima Ba milinga. Azana pardon s'il te plaît. yoka elinga ebima seda koseka te seda yoka Live au Zalakiawa, je pense que Deska, s'il te plaît, komona Mark Tabungati Montoyo, live ezaki bien à bato, ba otikoloba, Seda, na Deska, ba otikoloba magambo ezaki bien. Ils ont conseillé les gens, mais Bobo, Lingi Bobo Mabino live. Voilà pourquoi nous avons quitté. Il a raison. Parce que Nzonga kiti po na ngote, nzonga kiti po na ngote. Ezala tout droit. Ezala tout droit. Zubanga ngoloba le motivateur muta eko. Zela na yebisa yo, zela na yebisa. Zubanga ngoloba tout droit. Loba vérité, loba tout droit papa. Gobanga le motivateur. On est sur un panel. Et ça simple. Les motivateurs mutalobi ba popo na yende mutalobi linzungu. C'est ça ton problème. Mais loba tout droit. Mais loba les motivateurs. Mais zela kapacité, tika un peu pour na 6.
Loba. C'est ça ton problème en fait. Otika ne bat pour basi ça. C'est ça les problèmes Ah, que je il y veux a te mon qui reprocher. n'a pas d'anga ça on a tiré à battre basi sur le bâti na comprendre. Si Ah, au moni si ko comprendre 200 maintenant. C'est dans mon c'est dans la tiré le temps l'obité hein. Papa. Excellence l'obité hein. J'ai d'expliquer l'obité hein. Bino ya mwana nde bakoma Ah, ya moto boya nde panelo. na comprendre voilà moko. Ngana tiré la batuta ba le bâti. Sikozo panzanga siko mutako yoka ngobo siko ke Na comprendre mbala mo donc ngapi na tiré la batuta ba le boye bâti. yebaka nde bato vanda bango il y a des gens nde balingaka ba blague ote faut yebaka biloko Ah, na comprendre. C'est pas marrant. Comprendre. Eza bien te yo zongo blague mais siko bato mosusu balinga ote c'est pas bien. Bébé de la Kamalembe. Ok, moi je pense que le motivateur, Jasmine, le motivateur, ngana suki na ngawana. Faut botika biloko oyo soki bato bato balobaki yango deska na cédre oloke na bafidi na bango bazobuye bandi koyeba motivateur donc il peut expliquer botika biloko oyo na suki wana il pense que ngana clôturer na ngawa. Jasmine, nakata live donc tomona nimbala sime osabi. Jasmine, moyo linga distraction te. Jasmine, yo po sala distraction makasi Jasmine. Okata live pour ni. Moko pe tokoza la focus te. Il y a des nerfs qui sont tendus. Bokoza la raté ka makambo moko rei boloba makambo moko pe faut kende à contre faut naviguer à contre courant. Tout ça awa to solo la biso nous sommes pas dans une guerre. Joli. Ça dit quoi les arguments? Yevi de la Kaneni a changé sous sa comment Rolobaka Katomonani Hermon de Rola Nengi na l'annulation est commis rapporté. Solo oyo bino bo chaka ba affiche ba report siko ezana report mo bo tisiko ba bazwa mbongo na ngote bolobela ngote. Le motivateur majorité ba report peut presque belé ba tout peut bazwa ba monter. Bon ou ba bazwa mbongo te. Il y a Kofi na somba billet billet na l'accès na zina na Kofi ba bi ba reporter na ba bele la wa oh kiriyo za na panel bele la ngo baso mbongo na ko bele la nanu te na zo zela nanu no ba zong simbongo te na zo zela nanu na senga ba zo ba rembourser nga soki 60 quelque na zo zela no ba zong cité soki ba zong cité na moni ba tele ke bele na ko lobela ngo bonga na ko marché mo lobby va vieux joli aza muta wengi na panel a wengi akendaka te pourquoi ah hier déficit panel a wengi comme panel ba yaba Boussol yaba les méchants yaba président Mbila Kolo mais les motivateurs bon ba sa génération sika les motivateurs ba sa ba génération sika ba sa ba génération sika ba leki na bino to baba na bino ba ye na oba reconnaître ba tata te siko bo vivre na bangonde neti ngai do azela va neti ngai sona ngana yiba mayele na kina na faux compte na live maître Norvège na yoka ba ba loba wana mbiaka na yibi mona fana bakuzi mais yo pe kenda katala faux Les motivateurs, bonsoir. Na lobby, pas jouer na mona na Facebook, les motivateurs, et zarayayo? Yete. Ngaza na page Facebook. Na na page mon Facebook a bandalunga bomoko c'est tout. Mais le motivateur, na pe na zara mona bandale. Nice to meet you. Kitoko. Na mona bandale sinkini, biso kote mona bafali. Donc yo zavana na Angola. Oyebi ke bwana matanga ramal kota la pasi libre ne bandia o maka sisi na yebi ngana mwana solongo mwana ya Angola. OK j'ai d'espoir yebaka vieux joli alobaka ye mutazaka président ba jeune nyos oh bambiaka ya kala bazana histoire na banda leo oyebi eto se retourner sur batumba mituna na live yo posa no sirte non natuni nde po na page na mona na Facebook ya tuni par rapport à page ya on peut les motivateurs na azana page wana po ya ye na connaître que vieux joli na mona page wana les motivateurs na Facebook et page mon peut tourner trop donc vous reconnaître que vieux joli ba douche moko quelque part et puis nga na za côté moko na bafali nga na fana côté mona bafali
Mais naza gulwa. te ya mbongo te ngolobaka ozalaki kote moko na ye. Oh, biso to nga na mwana sinkini. Kasi soki azala na mbongo te loka olobaka oza kote moko na ye. Oh, bon, nga naza kote moko na bailele Cambodge. 16 na banda lunga to na principe moko mbongo na yo lobaka na bato eloko te. Voilà. Na banda lunga asoko pesa nga 10 francs opesa nga lipa chaque jour mais jour o manqué nga ka respect soit sani wana pasola omona nga lisusu te. Na banda lunga to motivateur ya solo pena ya moni Maison Blanche na discipline ezalaka réciproque. le motivateur nga na kati live bomeli bato live le motivateur ana raison au Maison Blanche ana raison donc yo na ko bebisa live au récit na o ko bebisa live po to longola sujet to bana ko lobela po moni photo mutu no ezalaki wana ya report donc ya ko reporter au BBC live banda ofungulaki live na yo kaka photo afere okotya photo mosusu te bongo faire yango aza artiste personnel bongo batya nani selo batya soleil yo moni kofi na affiche wana te olobi bozela nani bozela le motivateur outi koloba na nga awa ke nga na fongaki live depuis 16 heures oza na capture ya air na bino oyo kuna elakisi ke nga na fongaki live 16 heures odemontre ngango na air na biso ya awa eza 16 heures nafongolaki live air nini na air ofongolaki live na 18 heures okomoni siko moto azopesa air nga nafongolaki yo 16 heures yo koto 18 heures mpo nazalaki na mosala namonaki okosi air yo ezopesa wana eza air ya lokuta yango yo okobebisa live mpona kataka live donc seda yango ozokata live yango pourquoi seda kala vie joli aya awa na live na yo seda omoni apres yo oya oluka nga lisusu yaka omoni makambo yango ye kutu seda bazoluka ye aza moto informatique omoni apres oya koluka nga seda soki nakei seda nakoya lisusu wana ezwa ta seda wana mutu yo tiki biso na posa boyebi te yaki grave bongo ta bazalaki wapi na nzungu bazalaki wana yebi antaba ezalaka programme ezalaka entre mabe ya nzungu glodie yo sikoyo nde ovandaki na se wana lave ezalaki seye ovandaki na yo babanda kozwa bavideo na baaudio moko eleka na 2024 basala baraccordement frauduleux batya yango lelo po balakisaki lobaki ya wana ozoloba na toni parce que je n'ai pas cité le nom d'une personne parce que c'est quoi je sais respecter les gens qui n'a panel moi je parle du panel je ne parle pas des individus ozana tia sujet parce que le motivateur ayeli bato distraction alinga bebisela nga live na bongisa fiche na nga na vie joli ye mutu azwa maloba na suka penya mpo oye nazobongisa aza na kati mama na ngai mwana 16 master oza problème na vie na nga nalela vie joli fort oyo biloko abetaka nga vie joli ayebisa nga oui le motivateur abo donc nani oyo Maison Blanche ana raison le motivateur obebisa bato live aye obebisa live donc vie joli bozongisa nano nzungu ko le motivateur obebisa live un moment babilo mosusu bozosalela kitoko var tia sujet toleka po sujet ovie joli fo aloba na suka soki ezalaki kuna me ero deja kutu bayebisi elongwa kuna yo kutu nini oyebi wenge yo kutu nini nasepe na bapopo no lobi te azwi mwa 3 soki ezalaki kuna azwi 3 mbodi ya soin vie joli azalaka protégé na Maison Blanche mais pendant que biso atorespectaka bango tutu mpe ya bango respect kuna babetaka ye boko babetaki baboko sek mais awa ozoya kobebisela nga live sele live eprotégeaka bagaulois eza Maison Blanche osololi kitoko mais 16 nana yango ayebi te le sel live oyo bafingaka te ya bagaulo ezaka Maison Blanche mutu to ayebi bayaka ebele te kuna bazalaka ata bolobi na bino Maison Blanche bolingi bosala
les motivateurs respecter ba point de vue nanga ngana lobby selon nga live Pas selon ngai. ngana lobby pe selon nga live le qui maison blanche ezate mukolo ba pardon 16 mukolo o ba ko comprendre idéologie ya mukolo live ya maison blanche mukolo ba comprendre idéologie na e ba ko banda ko tonda kuna ba 500 ba 1000 ba 2000 akoya te ba maele te maison blanche aleki bango nyonso maele te mukolo ba ko comprendre te mpona ba comprendre bino pe bomatisa lodi yango mutu papa eza komatisa mutu te nalobi eve joli yo lobi bamatisi yo mutu varzela soki mutu asala mamu ne bien fo tobatama na nsima mokongo no tolobaki asala mamu bien varzela makambo maison blanche alobaka yango na live ne bato bayaka ebele te po vrai bazoba bakobima ebele na live na yango bakimaka nakokabola bango maison blanche aleki bango nga nayaka nanga mpenza kuna te nayaka na fort compte nayebi ka aleki bango oyo aboya yango mela javel tali bino balife na bino kaka bali baso bali bokenda soki boyebi ke mutu akoyeba nga na tiktok mobimba oyo nde tozala na bapanel kombo na ye maison blanche nga nalobeli yo mutu ayebi nga exactement yango nalobi ve joli naboyi yango te ve joli nalobi na ngambo ya bagaulois live eleki maison blanche na korefléchir eza te ngambo nalobi yango soki bokobare nga na korare na bobare nga na wena 10 personnes papa soki j'ai d'esprit na bengani nga te bino nde bobengana ngai j'ai d'esprit on peut tout dire so mutu asala ne mamu na ye bien asala yango bien soki mutu asala mamu na ye bien asala yango bien live nga nakendaka mpe des fois nake kodiongola na ezaka kuna mais oyo mosusu eza soko okebo donc nakokota nakobelela nakobloke yo mbamo ça n'a pas de sens wana koya te surtout dans parlement kuna koya te ponga moko muna nga natangi nanga bakombo te papa nga na lobikaka ayaka parlement akosa bino ayaka bauti babloka nga ti bauti kodebloke nga soki après 3 jours kasi ayaka ti ye na mutu asalaka parlement baa bakondisciple pardon papa pardon maître nové jacobelige filtre pardon papa obeta bavie ya bato ato j'ai d'esprit bino historique omoni mobutu na news l'histoire ya bapanel oyo avekoma na basuccès boye bango babandango mobutu baza bakondisciple ve joli mobutu mpe azalaka bien bato bayaka na life nga nayebi makambo osoloba te mobutu aza bien bato bayaka na life nayebi nanga makambo ozoloba te le motivateur emiyebi yo moko toloba sujet yango wana bakomi wana sujet yango eza wana sujet yango wana ejola loba na suka pawado bandeko po pesa bato bata respecte utie sujet pesa bato batande papa yo mutu okolakisanga ndenge na kosala yango yo mpoza moto ya compréhension jango bololo papa tiela biso ata bayini minute tokomi deja toke désert nabi nga ndenge nalobaka makambo oyo le motivateur auti koloba wa ye moko ayebi makambo na ye nga nayebi makambo oyo azoloba te mutu mpe azoloba nayebi na ngai ye te natikala na nga komona ye mpe te nayebi na nga mutu azolobela te ava akumisa yokana ava akumisa banzungu lelo baconfrère na liboso ya motema mobutu nga naza golo me naza na panel oyo nasesantaka lese te lokwa panel oyo mibale news na sikoyo j'ai d'esprit moni wamba lobi akoki osala nde na raison mais il y a une différence eza il y a une différence na mutu
apone sikoyo elo oyo ya kosala soki akolobe à l'époque ba TikTok ebandaka sika wana aza na raison soki akomi olobela lelo vision sikoyo nde ezokabola eza likambo ya vision. Non, var Mobutu aza nokola Maison Blanche soko memele rapport a mutu ayoki yo na suka kotuna yo makambo ni affaire oyebi oyo memelinga c'est-à-dire abomio déjà na makambo memi atielo siko makambo eza na life na siko net na Mobutu aza bien ye moko me batu bayaka wana nde pardon nga lobi nga lobela en général on peut être TikTok ebandaka sika mamona ba cadeau ezalaka te ba live ezalaka nano ebele te donc j'ai d'esprit moni TikTok ebandaka ba panel ezalaka nano te ba panel ezalaka omona 2-3 panel omona plein à craquer. Ah ouais. Mona débat pena feri na fali ezotoka se kotoka wera kofi banani to ezotoka se kotoka wana ta wana kutu cadeau ezalaka te o TikTok cadeau ezalaka te ta wana kutu teke o nakoma na baabone bele ezalaka te donc eyokomaka bakala mingi te bakade ekomi donc après ekomi lisusu makambo ya kingandi boye après le motivateur ozane na raison à l'époque mais lelo muta na ba vision na ye donc vision na ye yango place ekomisi ye nga mpe oyo anga yango place ekomisi nga. Ah ouais, ça fait oyebani mais biso tu toyebani bo nakosa te nga siko le motivateur nga siko soki moto abili yamba solo moyen naloba te ndeti olobi ya solo siko nalobaki okosi ndenge nini nga siko ndeti eloko olobi wana nga na developa eloko mosusu bata oyebaki te nzungu ngai Mobutu on se connaît biso trois boyebani ko boyo kasanga yebi te boyebani abonto bomana pona fere na fali ba mwana kauka mwana ya boye na yebi bino tu na shega bino nusa si je toli c'est bien tunanga keso na komi nzungu nde yazaka nzungu na bisa yazaka nzungu natika nzungu na nani bokokufa donc ya papi Ramazani na besi mbote ya papi Ramazani donc yoko lingi size ya mwashi kasi tika pesa maloba po vie joli po na monika vie joli moni lo wewe ngana bandi na ngepa na bana ngepa seda na ndenge ni papa tika na banda na seda to makali kolo s'il vous plaît yo za mutu afere seda tika ba banda na seda ngana banda na seda s'il vous plaît nani gola s'il vous plaît nani 16 nous changer combo donc ko na makambo to banda na seda to koyoka au sujet yango wana ekomami wana oza 5 minutes dans ce Ramazan na lela yo fort réconciliation ouais toujours est-ce que c'est possible ça peut se faire pour retrouver moi monene ou bien pour jouer une grande salle peut-être na fête moi monene ko 5 bango tout est-ce que c'est possible aussi aujourd'hui bon ngai dans un exemple en tant que mwana soki mwana a dérapé baparent batika nani mwana azwa apaye nyonso dérapé il faut nano paye barépercussion nango après soki ocomprendre ke non afutaki après osalisi nini réconciliation pour le moment d'après les barationique balobi ke non mwana alobaki père mabe a dérapé ainsi de suite comprendre donc pour le moment ngai so pona nga otuni ngai question naloba oui c'est pas mauvais moni faire tolinga tazaka wenge comprendre donc pour ça la réconciliation na werason c'est une bonne chose mais est-ce que werason na bawerasoni balingi réconciliation c'est un point d'interrogation on comprend parce que bon pour le moment balobi motu lambalia on sentir lambalia na biso toboyi parce que bon balobi que non voilà bon batonisaki mpona fere boye bon babendani na bango mais so nga conseil na opesa je suis pour réconciliation
parce que avant nazala prof ali nazala mwana maison mère, donc pourquoi pas nalanga pour Ah, yo pa uta kuna na wenge? oui bon nga nauta wenge ya kolinga wenge pa wenge ya mambo ya nani ya le motivateur. Ah, ok. Yo tu lia mema biso na dictionnaire ya wenge wana toyebi yango te. Nga yebi ya wenge en tant que fan ya maison mère, donc to biso pe tobandi na wenge ndenge botamaki ya maison mère, hein, pas wenge ya nga na ba maison mère. Ah, toi tu parles de maison mère, ok. Ndenge botami tobandi na intervention rapide wana biso bafan na Werason toke na nga bongo, voilà. Après voilà, donc je suis pour ce qui est simbi, mais il faut payer d'une part, d'autre part pardon, et puis ça paye proféré, donc ça veut dire bureau baton surtout le la ferré batika pe au fin à Werason, tu vois, parce que là c'est bien pour la réconciliation, mais après est-ce que réconciliation que bien va les sous au fin à la sous ozomona mabende yango wana, mais nga nazala nga pour si eza mpona etondisa Bercy, pourquoi pas, parce qu'apparemment babillet etekama te, babillet ezotekama te toloba ndenge nini, babillet ezotekama te, donc soki mpona kozongisa Werason réconciliation billet kotekama nga na po bango basangana vie ayamba peti na ye epuis Werasoni baki etondisele Bercy. Est-ce que s'il y a un projet peut-être de Yosangana Bango tout, après, il y a refêté peut-être une grande fête, il y a une maison mère, peut-être 20 ans, tout 25 ans, tu peux dire quoi, c'est possible aussi de Yosangana Bango tout? Et puis, Wenge a compliqué, hein. Wenge a compliqué, mais en tout cas, te dire vrai, je ne vois pas ça. Namona ate que Wenge c'est la BCBG ou maison mère fêté le voilà autant d'années bon. Non, je ne vois pas ça se faire. Wenge a trop na blessure, hein. La blessure ça trop ébélé na Wenge, donc je ne vois pas ça se faire. Namoni que Werason encore va na fêter fête, right? A fêter fête à maison mère, mais namona ka Werason yemo. Na moi ba musicien baza pour le moment na maison mère. Mais vous ben ça loi ba Gianni Mutie Tunga surtout et vous créez un peu la frustration à Ninga Msous et puis mon estime la honte. Ça c'est selon la moi la Wenge. Ok. Oh, toujours Deska, uza toujours te Deska uzaona toujours kayo. Deska toujours ka uza na pane, alors tu contribues na sujet. Excellence uzaona tuzati Jonathan Zola. Excellence uzaona. Excellence. Azati. J'ai d'esprit toyo kayo. Si je aussi la te na kozongela musu na moi. Ouais, ils ont maman na figi. Mais après, moi, je pense que na ndenge pena ya solo, parce que moni nga fait aza vraiment na soutien na nga à 100%. Soutien na nga vraiment est sincère envers Ferre, mais il est aussi exigeant. Donc, dans mon soutien. Moni netu babiloko ezoya ba message, c'est quelque chose na ota ki oloba tout à l'heure que Ferre n'a pas besoin de répondre à tout. Et à l'entourage na ye. Bayaka ko répondre na ba makambo nyonso. Non. Mais bango bazo répondre na nyonso, bazo continuer aussi ko s'affronter na makambo mususu. Tu vois. Yango zo mona ke zo senga structuration de l'entourage ya Ferre. Parce que makambo ba fanatique et puis ko cadrer pe ba fanatique eza rôle na ye moko Ferre. Il faut ko cadrer pe ba fanatique, ko pesa ba moke, ma ba ligne de conduite moko boye pour que bato mette na babiloko necha boye. Netu bato ya maison mère ndenge bazo spéculer que Ferre bazo luka réconciliation, alors que Ferre aza un événement monene. Soki bato a Ferre ba répondre te pona kopelisa sous moto. Échanger Ferre ne l'autre. Voilà pourquoi dans certaines histoires, il faut garder du silence. Mais bango bazo kopelisa moto parce que Wera Ferre baza na problème te. Mais sur le plan musical, concurrence est ozala. Les appels normal, les concurrence loyale. Mais okoma mabe,
ntango bato ya faire bazoya korépondre et s'attaquer directement à la personne de Werenson. C'est là où ça fait mal. Et c'est là où ça crée des problèmes. Et opé ko décourager bato mosusu o bazana besoin baya ko apporter les faire et soutien bazolema. Parce que ils en a bato mosusu baza ba fanatique à wera te. Mais omoni biso toza ba bantu. Eloko ba réclamera wana pas faire. Toyebi biso nyonso. Mais eloko wana ba réclamera ngo. Même faire ya osala ngo de manière directe te. Mais je pense qu'il faut garder silence. Silence naye eza par entourage naye, bato naye. Il faut qu'ils jouent un peu à l'hypocrisie. Monde est un bon. Même la politique est là. C'est-à-dire que Tindika Tchakal. Tout le monde a ngopé, Jéwan n'est pas fallu. Ils jouent à l'hypocrisie. Ils t'attaquent sans toutefois, yo comprendre de tout batuba. C'est-à-dire, binosko beaucoup moins ça la imagination. Yé kaka mutazo tinda biso. Mais bozana makamo, yako prouver que yé mutazo tinda ba. Parce que batouana bazo s'identifier ne tu batounaye direct te. Bazo s'identifier le quoi ba fanatique. Alors que batou faire bazo s'identifier loko la faire yé mon comme mutazo tinda bango. C'est là où il y a un problème. Par exemple, Marc Aouz. Tant ozo ya zolo ba yé koutoubouy. Trésor Congo. Donc ozo s'identifier que faire mutazo tinda. Alors que Bartis msusu batouana ba s'identifiera loko la ba fan. Bako wanga na bango facilement. Et puis mokili epesa bango raison. Parce que ba travaillera kuna te. Yango zomona ki fere tant bazolo entourage, oui. Et c'est vrai, il doit revoir ça. Entourage naye, ezo bebisele makambo ebele. Ozomona. Donc les talents, il y a fait indiscutable, mais la structuration c'est professionnelle peut encore améliorer beaucoup de choses. Donc pour moi, je pense que Netu Makamabwe va répondre à tes obos m'a fait ma bé fort. Ma bé ma casse. Je crois. Ah, n'a encore une minute. Bossi protéina. Ouais, n'a pas goula, basili kelinga. Non, les gars, bossi likate. Bossi likate. Et ça makamomoko, et ça vraiment très, très, très logique. Moi, soutien pour nana. J'apporte vraiment mon soutien sincère et pas fait. Nazan admiration envers lui, mais admiration moko réfléchie. Je ne veux pas faire l'aveugle avec lui, parce que je vois beaucoup de choses qui sont qui ne m'abaissent. Silence professionnel, c'est très important dans la carrière, surtout dans le moment ya boule. C'est vraiment, c'est vraiment très important. Mais fait, au moins, tu ilunga. À l'équipe émission, batuni nzemba ve jalo awanga ni koyemba. Wa lobeza nzemba patron. Ozomona c'est comme makambo. Abona yoyemba wa kimi. Ce qui est bien fayemba. Parce qu'on n'a pas besoin de faire la guerre à tout moment. Ozomona. Alors que makamwana, par exemple, net Israël Moutombo. Akena ko poser ma question. Alors avec bate ki fali azana bate bele bantu akaye. Net ministre wana aza warrior. Omwenda kaligila ki abeti ndan. Abimi ridicule. C'est comme ça. Bazomono ba bêtise au sala contre batuna bango. Ba kuzoka place morobo. Ba ridiculiser. Donc faire doit avoir très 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 loin. Yango zomono écrit mais la ba problème même. Et puis même voyage wana ya quoi avec ba marque ozana. Je pense pas qu'ils vont venir. Tu penses pas? Parce Non, que pense maintenant il y a le bagi babuka qui maintenant babuki. Voilà pourquoi tala ndenge ye moko apesi biso ba élément. Maintenant kana bazolo bazobuka bayaki na grâce ya ambassade ya Grèce ya Congo. En appui na bango. Eza na appui ya orchestre ya fere ye moko te. Soki na orchestre ye moko Johanna linga voyager te. Ozomon. Parce qu'ambassade moute pesé, moute une invitation. C'est un problème. Donc, voyons voir qu'est-ce qui va se passer, mais toujours en panel. Ils vont pas partir. Ok, merci beaucoup, jeu d'esprit, toujours. Excellence, aux ans, toujours excellence. Azali, Azali, s'il vous plaît, Azali.
Tali les cadres. 16. Naza Moudoua. Nani, excellence, s'il vous plaît. Tout qui n'a pas futilité était toujours comme. Liberté d'expression panéliste. La revendication tous les jours. Bon, sujet sur la réconciliation, là, bon, je pense que pour moi, c'est pas consistant, hein, parce que jusque-là, on n'a vraiment pas eu des éléments prouvant réellement que d'un côté comme de l'autre, il y a des gens qui veulent vraiment cette réconciliation hypothétique. Moi, je pense que c'est pas vrai. Bon, mais d'un côté, je sais pas qui cherche le buzz. Et si c'est des entourages qui veulent avoir un peu machin. Bon, jusque-là, aucune preuve, aucun élément réel et clair. Maintenant, s'il devait avoir réconciliation, je pense que ça allait devoir commencer en interne. Il va avoir certainement, soit aller faire le pas ou comment, je sais pas. Ça se passe toujours comme ça. Ça commence en interne, après on trouve un moyen d'officialiser. C'est comme ça que ça passe, les réconciliations entre des stars et des grandes personnalités. Ça vient jamais, ça commence jamais à la télé comme les gens imaginent là. Ouais, avant ça, au moins, bah, moi, ça à la télé, ouais, de comment, bah, mise en scène, mokoboui. Donc, ils en ont pété. Je pense qu'actuellement, si on a un regard musical et puis on essaie d'être objectif, je vois pour aucun moment oui, la réconciliation, on a quel sens, mytho. On va ça là déjà un chemin de mon côté. Chacun fait sa musique dans son coin. Maintenant, après, le reste, ça sont des polémiques à la congolaise. Et puis voilà. Donc, pour moi, c'est une fausse affaire, fausse information, fausse alerte, buzz, je ne sais pas qui le cherche. Mais ça peut aussi mettre en lumière un certain nombre de choses que les gens peuvent en discuter, c'est vrai. Mais pour moi, c'est rien. Maintenant, s'il faut y croire, comme c'est une information d'ordre qui a fait une information d'actualité ou comment je peux dire, s'il faut croire, je pense que si c'est fait et qui le cherche, peut-être à le cas, moi, dans nos générations, berceau, tiens, moi, poids, 16. Parce que, biaisoté kama, na rythme isoté kama, qu'on s'attendre qu'ils aient le dada. Bon, parce que moi, je l'ai toujours dit, hein, il représentait un peu comme la partie nostalgique de la rumba. Parce que mi bangait tout. Par exemple, ça va se retrouver dans Simaferi parce qu'il fallait même à un niveau. Si tu n'es pas du 21e siècle, tu ne peux pas comprendre.